Bonjour la famille, toujours bien mas. Pour notre analyse, nangina lobela makambo ya deux arènes to ezo comme ezo kende kutu double arène ya faire gola na Adidas et puis makambo mingi oza koleka na États-Unis pour na fali poupa et si kato mona ki na ba na na studio makambo wana ba vérité na ko bimisela bino na émission oyo makambo ze ebele. Alors donc, comme il y a une confusion dans la communauté, il y a une musique qui est une polémique, il y a une quantité, mais il y a une qualité de la musique. Faire un grand musicien, il fallait pour papa un grand musicien. Mais il y a une catégorie de ballet. Il ne jamais, jamais comparer les ballets. Moko aza kobeta musique ya qualité. Moussous soupe à sa musique et quantité. Ce sont des vérités. Oyo. To se vala kaba facité. To lo bakaba vérité nengeza. Oui, you are neza mounene 40 000 places. Mais ce qui moutake kobeta na salle ya mounene wana, avec la quantité, pas la qualité, na moutoye okene na Adidas ya 9 000 personnes. Mais abeti qualité. Qui est grand? Eza na mutu oyo moko bodaka debo eza bwana moko ya bazoba ya communauté moko ya bazoba ya communauté na biso abimisi mwa alache mwa ballon alobike eloko alobi abe eza sale ya muke makasi na ngina tu na mutu lokola Justin Bieber biso na Kongo to benga ke Justin ka jeune moko bwana ya Canada mais afanda ka mingi na États-Unis ayemba ka abeta ka muziki ya grave akobeta pe après faire gola ya kobeta na sale wana yesika boko boko komisa ye nani azobeta muziki ya qualité ou bien ya quantité osomona trenzo de kasimananga yango mama makelele soki to bandi ko lobela muziki toya na ba preuve ya qualité muziki c'est chanter. Ce n'est pas hurler, ce n'est pas autotune. Musique, c'est chanter. Ce que Toyoki, Mutuloko, la Gims, quand il chante, c'était chanteur. Azako chante, Azako yemba, c'est de la qualité musicale. Otokoyoki, pa yanani, ya maître Gims. Ce que Toyoki, et pa ya Mutuloko, la faire, c'est de la qualité ya musique. Inosmi, c'est qualité. Tolobela koutu Mutuloko, la kofiolo midete, parce que la qualité, la classe et la tendresse, Ezako fiolo midete. Lelo yo makambu ya arena soke ko bota makambu ebele na ko ya na za ko ya sika na ba detail ebele po na qualité artistique ya faire gol. So to ke na mupanzi sika ndeko na biso Falipu Paza na azaki na Los Angeles to mona ki e kala nani na studio aza ba ndek ba tunaye o ba kumisaka na ba n'importe quoi ba kumisaka eloko ba yebite bazolo ba Fali aza na studio na États-Unis aza ko préparer eloko. Fali aza na studio te oui, azana studio enregistrement concert o ya kobeta soki na Madison Square loko boza ko luba wana concert o fali ya kobeta fali aza capable ya koyemba concert ete baza ko enregistrer o balwa ka pre record baza ko enregistrer banzembo ya koyemba ekozala net playback moko bo meza koyemba donc makamyo fali a koyemba ekozala déjà enregistrer ba faso banani ba biose ba yemba ka nenge ba américain mingi ba yemba ka donc olie ba yemba ya solo nenge ba yemba ka na ba studio ba koyemba na biloko basi ba enregistrer nde eloko fali azo sala na studio na États-Unis aza ko enregistrer biloko a koyemba na concert wana États-Unis. Totika lukuta, tolo baka verite, paske bana ebelo baza kolanda kabiso, baza pe na posa ba yeba, mizike za nini. Toyebi vye na biso, nani, oyo vye oyo, nani, luambu makiadi. Toza kubenga ye pionye ya mizike na biso, pionye ya mizike. So tolobeli banzembo lokola ngungi, no. Tuzana banzembo lokola nini très impoli sida mario ba evre oyatika tuzana kubenga ngo ba qualité artistique ya Luambo Makiadi qualité artistique et puis mutuana atika la jamais pour koyemba pour beta concert na basale ya minene na batana ye basale ya minene peza laki na poto na tika la kubeta te meye ba ye bien mingi na poto to
et ça, il y a 2-3 ans, to landa ki Beyoncé a sa koyoka banzembo ya lwambu makiadi banzembo o ebeta na ba 60 na ba 70 dans ba ne 70 ba ne 80 ba Beyoncé baza ko s'inspirer nango baza koyoka yango taboulé na ba ne 70 ay vie wana taboulé personne me yepe amemela biso banzembo lokola mazi Tete, nini, mokolo na kokufa. Banzembo eza ebele. Papa wana, atika la jamais. Doke ba efa za nango, atika la jamais kolo bangana zanga. Me, bilembo atika. Ye atenda ko beta, na bata wana, ba ane 70, sale ya Olympia. Bata wana, ba nini, kutu biso nanu, soki ba bata wana doke, ndeto utu ko zwa independence. Batawana, il y avait combien de noirs en Europe? Il y avait combien de noirs en France? Oye bazala ki na capacité au kende kota la musique. Mais vie wana taboulé a persa na ba série ya ségrégation raciale wana. Batawana ba racisme za makasi. Il a percé ba insulte ba injure ba dédé oye bazala ko yoka bazala ko zwa na tana bango. Mais il a percé a ke ko représenter Congo na ba ané wana na poto. Mais ana mutu moko boye imparvenu un petit qui se croit que hier a komi po batu bazako betele mabou ko pa ya groupe ya batu moko boye ya kanisi ka ko sala investigation oui sala investigation mais ta la tape ané na ba circonstance ya tawana so ki putu taboulé apetaka concert kaka moko ya 10 personnes ezala ki na valère ebelé makasi ko leka ba concert ya lelo parce que tawana tuna ba 70 dans la ségrégation raciale. Par noir, par exemple, na Paris, na Porto, na Feroto, Mobimba. Et ça là qui m'a pas passé, esclavagisme, ba colonisation, ils aussi là. Ndeye, ils ont qu'une bête. Ils ont qu'une colobassali et l'autre côté. Il faut que tu sois bête. Batobele, bato sala ba émission, pour n'avoir séparé ça, ba fan et a fait, y a fallu pour. Batobele, bato on a pas n'avoir séparé ça, ba banani, ba warrior. Mais bato on a pas, elle, bosa, combien d'avant, bato a maillé. Bazana mayele kaka na click na bino, na group na bino. Me soki ba che bango, liboso ya ba fe, pembeni ya batu ya mayele, jamais bako kako solo la. Ba investigation yosu bako salaka, eko zalaka ba investigation moko nil, ven, eko zala na sensité. Parce que autre état, autre mers. Makambu kofi olomide asala, na bata wana, wera so na sala na bani 2000, bano natinef. Poko ki jamais ko compare ngona batu baza ko sala makambu lelo autre état autre mers mais si ka lelo bozo comme ça fali soki nini soki boza vraiment batu o boebi ke fali aza grave aza danger on ne peut pas être oza musicien oza chanteur bozo comme ça yo danger na succès bozo comme ça danger na ba popularité mais baza ko bosa na ke koza la musicien koza la chanteur il faut za la oyeba ko yemba. Il faut oser la naba œuvre oyo ekoloba ke ekoloba place na yo mais fali n'a pas ça il n'a pas des œuvres il n'a pas d'œuvre il faut koloba la vérité il n'a pas d'œuvre fali za na succès mais za na ba œuvreté faire za na succès amuke mais za na ba œuvre ebele koleka fali il faut dire baba biloko nenge ça il nous be aleki fali na ba œuvre boko kiko sepela na makambwana te mais c'est ça la vérité il nous be aleki faire na ni fali pa na ba œuvre banzembo ya nous be ba chorégraphie ba banini ba makambutu studio ya Congo inosbe sala studio na Congo mezo le ka ba studio fala zo betela na poto foko lo ba vérité wana eza ba vérité oyo ba tebele bazo yebati eza ska na bato bazo lobela makambo soki laguna oyo ande kona biso fali abeta ki balobi abeta ki plein Fere abeti, balobi abeteli bakiti, batu bazala, ezalaki plainte. Na kozonga lisusu na meme langage, meme alobo naza kuloba. Musicien, ata soki oza yo moko. L'essentiel o presente e makamboya ki nango. Batumi balomi sa tubakoya. Soki bazongi, santisfe, c'est ça l'essentiel. Fali ata soki abeti batu bazala kotonda nazo lobango. Batu bakoki koya na bango ebele baye 50 baye 100 baye 5 millions kota la fali soki fali aza koteka kombo na ye kaka azoteka miziki na yete
il est toujours le dernier, côté de la jamais qu'on a les premiers. Parce que musicien, soit chanteur, œuvre naïe, il faut y okana. Œuvre naïe, il faut étika là. Mais Fali, aza incapable de kotika œuvre. Aza kakana force à kotika combo, n'a bilo pasala kababé nabé. Ba musicien tozo mona, ngana ko, soki to ba bandi ko détailler ba musicien ba leki Fali na Congo, bokondi maté. Soki na na zo lobela fere, ngana za na za golote, na za ko loba ba vérité. Héritier a leki Fali na koyemba na ba Eve. Un musicien azo bimisi des albums récits na ba nzembu nyoso zo tikala, héritier tana. Fabregas a leki Fali na koyemba na ba enregistrement ba nzembu na, a leki Fabregas na musika. Si kabino bo erbo wana bina fila l'équipe Fali na koyem nani mususu bona wiko chape ino sibite parce que ino sibia l'équipe na sina lobeli deja ino sibia ino sibia l'équipe Fali na musika ibratoro l'équipe Fali na musika donc so ki bo komi ko lobela musique bo lobela ka pe ba qualité on ne doit pas parler de la musique ça parler de la qualité artistique ça ça parler de des œuvres ba chanson. Ba chanson falaza koyemba eza ba chanson commercial ba nzembo kaka vite fait ngape na kokota na nga studio na bandi ko sala ba nzembo falia sala mais na okija na kokota na studio na bimisa nzembo lokola ya Inosbi na okija na kokota na studio na bimisa nzembo lokola ya Kofiolo Midi impossible mais ma nzembo ya Fali mutu nyosa ko bimisa mutu nyosa ko akota studio abimisi ayembi pe bien ko lega si Fali na bandi pa seri na yembo erito solo bela ba evre muta kotika kabilembo na musique vient na biso wendo eza kombo kakate oto za kuloba kombo na etikali wendo ebongo musique neza nini batu nyoso balobaka Marie Louise deja ko nzembo ona na bavoko o atika kina nini biloko biloko banyangala kata wana atika ki vocal ava kufa atika banze atika nzembo bavoko lwambo soto bandiko tuzolo bela musique na ye. Yoka nanu nzembo lokola le sida yoka nzembo wana yoka biloko bamba zeko bimisa kwema na nzembo wana yoka nzembo lokola mamu wana kana usukeli wana ba every artistique ya batu boyoka pe mutu lokola nani papa na biso tabule boyoki ba nzembo lokola maze ba mokolo na kokufa tete nzembo moko bo ekutu Abisina, et ça banzembo fiona était belé belé na ebi ba titre té mena banzembo mais ba evre papa wana atiki kombo atiki pe banzembo atiki pe ba evre lombo atiki kombo atiki evre Kofi azana kombo azana ba evre Zaiko vient na biso nyoka longo azana kombo na ye orchestre na ye ye bari na Zaiko na banzembo ba evre za wana ba kriya ba zekete zekete ba mokili échanger ba nini sisina ba nzembo za ebele oboyebi na album na bango ya suka o oh, nini bons na mama siska atiki donc animation zo kene na 10 ans ba babina animation moko ezako umele ezako ezako kangati lelo wera atiki kombo azana ba nzembo eza wana ba 13 ans ba Blandine Nikide Gino banzembo lokola surprise kapangala banzembo zawana jibe atiki pe kombo azana banzembo ba chanta bana ba Janette ba omba atiki sika fefere atiki azana banzembo bele boye ba kama sutra ba regate mwa ba mama yer chemise banzembo zawana sika Fali atiki nini apar kombo na bilatela Fali atiki nini apar kosuana na ba division na musique atiki nini elo kote ngana za molobele na bino naza na pesi na ngamba mbote e pa vie na nga ya kati le plus beau et puis le boga na Canada firme ma pera zona Daniel Kombo na Edmonton ba vie o baza ko assurer beauté tendance na communauté partout et puis ma famille ça ma cam bon partager bon commenter sur vos super émission ceux qui vous en a basi je suis botia et puis bien au moins que que émission continue au isaac à introduction parce que ma vérité fait l'obama
batu orano ba s'abonner te pour ba kena no ko konini ko ko somba ba billet ya ya nini o oh, soki nini billet ya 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 Genève Adidas ya Genève oh, arena ya Genève boke ne ko somba makambo ze bela ko no bela faire gola c'est comme si ba azoli nga beta te arena ya Adidas. Le détail wana na kola bino na ba vidéo za kolanda mais c'est comme si makambo ango ezokende malembe malembe ba les ba, ba pour pareza kotambola Zakaria tu kobetama wana nyosa ba emisio za koya bosi bolandi déjà pas batu misusu nga na kopesa la bino sika pourquoi abetami kon, na circonstance nini ngamtu na bino Gilmas on est ensemble abu pia.